Matthieu 13, 5 lobby. Christ est en vous. Vous assurez que c'est pas naïo. Vous assurez qu'il y a kati naïo. Bonsoir, bonsoir, mbote, mbote. Topesi bino mbote bisika bozali. Mbote na bino nyonso tu bolandaka Liberté TV RB, émission na biso e bandi. Ton parcours yango e bandi, tobengana toyebisa na biso nyonso tozela ton parcours. Tolobake ton parcours e bandi, to rappeler baninga mosusu. Ya, to rappeler baninga tolobake ton parcours e bandi. Tozozala quelques minutes tobengana po tokota. Poto solo la maso na biso ton parcours tozana papa na biso kala mingi te ba ofungola ye mengana linga ba bomba ye ngamona muna na ya après ba ofungole ya moko donc benga baninga nyonso yebisa ba onke ton parcours e bandi to pesi bino mbote bino nyonso bolanda ka Liberté TV RB na ba conseil na bino émission esila ki te topema ki mwanda mu poto zaki mwa repo poto ya na vacances ya siko to ye na yango vraiment to bandi musala na bino ilongo bengisa biso nyonso lobake émission na biso e bandi ton parcours e bandi tozana pasteur na biso akala mingi te ba ofungola ye notre papa donc tant ba ofungola ye nde tokoyeba nini tokosolola na ye yazana ya kobomba nani anatanda bokota nanu tokoma vraiment ata 50 personnes na ligne ya tokoma ma 50 personnes na ligne sona moi ma tokoma ata 30 wana bafungole libiso ye poto mekape kosolola la papa bino moka bomona toloba te to bomone bobita dada makambo ebandi ya makambo ebandi vraiment ya mpona kokende mingi te tozala na papa na biso kala mingi te bazofungola ye émission na biso eza ton parcours tokosolola lo parcours na biso na papa na biso so bafungoli nde tokoyeba soki eza nani nde toni tosolola parcours na ye tobanda kolobela yango papa sunga biso na caméra soko kofungola biso caméra tomona papa na biso ya da bonsoir papa. Bonsoir. Wow. Laissez-moi kutana papa. Merci pareillement, merci na banderono sur bateau à travers le monde. Nzamba pambola bango, à soutenir bango, et à assister bango dans tous les domaines. Wow. Nous sommes bénis, nous sommes vraiment bénis, car on est aux Arabes bénis, parce que nous bénis, nous sommes bénis. Nous avons bien accueilli papa chéri, on est tel qu'un amoureux. Donc, nous avons vraiment bénis, na papa nabiso, nous avons tant reçoit parcours, il y a papa nabiso, car la mingi papa, nous avons na prière, nous avons une émission nabiso. Nous venons devant toi, notre Dieu, qu'on peut saluer, merci, na occasion accordée biso pour te partager ta parole, expérience, ce que tu as fait. Nous savons qu'auprès de toi, nous avons la vie, la grâce, l'inspiration et la capacité. Prends le devant, dirige tout, coordonne tout du début à la fin. Émission Oyo MMA 1+, na vie aba Oyo nyonso bakolanda yango pour ta seule gloire. Au nom puissant de Jésus-Christ, notre Sauveur. Amen. Amen. Amen, papa. Bonne santé, papa. Nzamba zobatela, malgré misale belé, trop de surménage, tozali awa mokonzi azobatela toza bien tozokoba, toza na libota, na musala, tout ezokende bien. Ok. Yeah. Merci, papa. Et c'est moi, on a une émission à biso. Il y a Liberté TV RB, tu as na ton parcours, tu as un peu de parcours na yo. Il y a vie païenne na yo, vie chrétienne na yo, tu as bango. Pe na maramni nzamba sala pour fortifier ba msuso peut-être bazar ou parcourir na makamama be, peut-être malobo le bimoba et couper ça bango force ya combattre sous na vie na bango ko ba espoir est encore tout est possible. Yeah, on a to yambi papa na biso to zana yawa. Question na biso liboso papa to nyoto tuna yo. Ce qui est-ce que makamunini ya mabe ozalaki nango kala avant ko yebana nko Yesu Messia. Merci beaucoup. D'abord, on a sepeli na titre émission quand on parle de parcours. Et Zolobela après tout vie à mutu. Bisika uti, bisika
azali esungaka mingi oyebi lelo na mokili soki moto amoni moto bakuta ye na ye lelo to ayebi moto wana lelo moto azobosana ke son aujourd'hui est le résultat d'hier. Mingi babosana ke loko wana ke lelo na ngai eza résultat ya lobi. Lobi na biso esali lelo. Ndenge moko pe bato nyonso bazolanda biso moto nyonso fo ayebaka ke oyo ozosala lelo ekobimisa makambo ya lobi na yo. Comme on dit en français, demain se prépare aujourd'hui. Donc ndenge oza lelo ezo préparer à venir na yo ndenge nini okozala. Alors bato mingi bamonaka pe biso lelo baoyo basepelaka na biso oyo basepelaka kozala lokola biso baoyo mpe bapozaka biso bakestion baza ebele à travers le monde bien sûr. Mais bato miso babosanaka ke touta likolo tokiti te. Nous sommes le résultat, il y a un parcours ou les étapes de la vie que nous avons traversées d'une manière ndenge nzamba bongiselaka yango. Alors ngai comme ndenge olobi vie makambo ya mabe avant kosambela comme tout autre païen. Quand j'étais païen, nazalaki na makambo pe belé ya mabe ya ndenge na ndenge. Nazalaki na vie lokola jeune nyonso, ya mobulu, ya désordre, ya bitumba, makambo ebele. Mais tozalaki plus ba dérangeur na bibembe, woni soki matanga eza boye wana bozotiamo ba désordre ebele. Et à part ça tozalaki na équipe na biso baninga na biso so tovai na balabala na biso na libanda wana mwana mwasi azoleka alati bien tolandi ye bobotoli ye lokola sapato moko obwaki likolo ya batole omoni so moto aoleka na veine na bino azodenda ezopia bino kanda yo eza na bapiaka na yo na banzala na yo siko moto moko ayaka kodenda azoleka wana omona tolandi yo tobotoli yo lokola sapato obwaki likolo ya batole n'importe quel bateau la bandako ya bato. Alors makambo ezalaki ya mabe puis tozalaki ezalaki trop brutal, brutalité ezalaki ya makasi yango topesaka nzambe lelo makambo sito koma komaîtrise lelo koma kotali mpo okipe te eleki nango elakisi mpena ke avant na après il y a une différence. Donc avant ntango nazalaki mopagano vraiment nazalaki kobunda trop nazalaki na brutalité yango etindaki nga même nakende kosala kokota catch koyekola mwa ba prise koyokosalaki mwa judo mwa sport ya mike oyo etindaki ke tellement oyebaki koza moto ya bitumba il faut koyeba mwa ba prise ebele ya kobundaka. Et non seulement ça, même famille nanga bazalaki omona soki poko ekoki olingo obima mama abino azoboya kote obima po ayebi ke soko kei kobimi oke koluka trouble soko oluki trouble yo okima na yo mais bato wana suka bakoya kaka na lopango na bino. Alors mama biso bandaki kosepela mpenza te nabimaka na pokwa soko omoni na moyo abimi akokipe yo te mais soki bandi okende kaka 17h 18h oningi kobima mama koboya kokende te lelo nga azobima na ndenge na te ayebi kaka ke ozokende koluka makambo mpo baya kodéranger. Donc c'était ça, j'étais vraiment un enfant mwana mobulu mwana trouble tout ça kobosa na pete loko moko bato nzamba tiaka misapi diable a précédé bango. Amen. Ça c'est vrai. L'ennemi aime précéder bato yo nzamba pona. Soko mono za na mwana moko zomona kaka tungisaka mwana ngondenge wana. Donc diable azolinga a précipité pour décourager bino. Bo encadrer yete, bo chérir yete, bo orienter yete vers le destin. C'est ce que l'ennemi va naïko sala. To komaki un moko vraiment ko moni na famille ba baye ba sili kelio. Donc comme une source de trouble pour la famille. Donc bayebi kaka yo ya yembi tumba. Et ça même bayana biso soki fiancé na yeba
avant fiancé na kota na lupango il faut tango azo lambela e alongola ngape posoka lambi apimelinga fiancé wana okota te o ate alina lupango tata na biso lelo muta okota te olo teleni wa baba olambi tata olambela e ale yusko to chama kelele na lupango papa na biso lelo muti soki ba lambi ba longoleli yo ale oli otondi ale ba otiki passage ale ndeko na bino ye fotia ba makelele tout ça nyoso wana ezaki ba signe ya mobulu tokola na yango bref donc komela pe masanga moni avant na ye banzambe nazaki vraiment soula komela masanga pena biso ezakoza pena les 31 les premiers ozolekela ngo na sakwit oyelamuka les deux donc nazali komela masanga trop Dieu merci que nzamba sauva biso avant danger liwaya donc voilà bref ma vie avant naïba Christ ndenge zalaki. Merci papa, merci vraiment. Histoire Vitoko. Et papa Bisabiso, comment vous avez reçu Jésus à peu près? C'est là qui ont gagné. Voilà. Ngana Yamba Jésus, c'était un jour, je crois, dans le mois d'août, si je ne me trompe pas, dans le mois d'août, 1980 quelques, Nazaraki na avenue Yassa, croisement Yassa et direction à Sosa. Tu vas faire une bumbu ngilingili baebi. Alors na coin wana tozali kukuta ko sa so li kamunini bazola ndabiso mbangu. Alors tango na kimi na komi na coin ya Yassa na kotaina ba frère mo ba telema na dir na ba na moi makasi. Bazo prêcher bateau 4 lois spirituelles. Par 4 lois spirituelles va présenter Christ, na yambi Jésus, tout ça les prières, au benga Jésus na vie, na bengi si Seigneur Jésus, et bah ça il y a peu prière, tu les cas debout, d'ailleurs tant que tu n'as pas prié, bah tu m'as pas les cas mais nous va là, on s'embelle, donc au moins bah tu vas tout on dit matin, oui so dans la carte ya mobulu. Tango ebakina nzambe te ba mona oka hotel place mo kangi misu kanzo zo prier zo yamba Jésus mozoka zo kanzinga nzinga bazo boaka ba phrase penza pe donc lokola bena ba olo bela lipasa satana donc ba ebili mutaba trouble mutaba nini donc alors c'est là après la 4 lois spirituelles de la yamba Seigneur Jésus comme Seigneur et Sauveur après on a la personne a rendez-vous dans un groupe de prière, qui n'a pas le 34 groupe de prière et d'études bibliques. Qui n'a pas fait un mouvement directement. On a remarqué que vraiment, il y a une prière na balabala, na 12 heures na moi makasi. Effectivement, il y a bengi saka penda ya na vie na ayaka. Une joie, de la paix du cœur. Et après, ma petit programme d'encadrement pour n'avoir fermement, j'étais obligé à Okende. N'abandonner d'abord fermement, vous aurez remarqué vraiment que je ne suis pas ce que j'étais. Bandaka na salaki prière wana ya koyamba Jésus comme Seigneur et Sauveur, j'ai remarqué un grand changement et puis c'est parti nandenge tout ceci va fermement tout nandi va formation encadrement tu nandenge to komilelo ndenge to ça. Ya merci mingi ma papa bokebi mingi na question liboso na tunaki yo ana bande koloba eza makamsusu elekaka pe botali boye olekisi yango kotala ndenge ozalaki olekisi yango na siko c'est que tu regrettes peut-être yoyamba yesu na bomo ina yo. Non ngako tu na regrettaka te pona nini na yamba Jésus non na oko regretter bon na regrettaka kutu pona nini na yebaki yesu avant te ozomona
regret nangi ezalaki yesu na découvrir po ali nayebaki ata na ba 1970 découvrir bon nayebaki mpe jésus nazalaki mwana moke nazalaki na moins de 18 ans ntango nayebaki nzambe. Donc on a passé jeunesse na nga dans dans le travail de Dieu. Alors na regretaka penza te mpona nini nayebaka nzambe non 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 non. Na regretaka mingi mpona nini nayebaka yesu avant te. Donc fallait koyeba yesu oyo avant makambo nyonso. Peut-être de vie ezwaka déjà dimension mosusu ndenge nzambe azali komemela yango. Donc na regretaka retard oyo nazwaki ya koyeba Jésus alors que fallait nayeba ye penza bien avant tant tozalaki mpenza bana ya bana ti lelo olingai kozala ndenge mosusu. Mais soko moni moto azo regretter ndenge mpona nini akoma kosambela moto wana apesa bomoi epai ya yesu te. Amen. Moto ya pesi bomoi epai ya yesu aregretaka te mpo anini apesi bomoi epai jésus ma regretaka mpo anini nayebaki mokonzi ya malamu boye ekala te. Kobosana te ma sœur mokolo mosusu mwasi moko ake ayebisi bato boya koyoka makambo bayebisi nga na mokonzi boya moto aza prophète alobi makambo avinanga alobi ebelebele ntango bato baye bamoni bake bakutani na yesu bayoki yesu bato wana bazonga balanda mama wana bayebisi ye tondimi yesu wana te po yo lobi me tondimi ye po biso moko tokutani na ye toye kokonfirme ke aza mokonzi. Vous comprenez? Eza na bato musu bakoma kosambela po bayoka ayoki ya baninga. Mais la vie chrétienne, c'est la rencontre personnelle avec Jésus-Christ. Mutu nyonso ya sala rencontre pa na ba moyen nyonso nzamba koyi kosalela. Mais kosambeli koloba kokuta na yo moko na Yesu Masiya koyamba ye lokola mokonzi pe mobikisi na ba moyen belé. Ce qui mutu asala rencontre personnelle avec Jésus te mutu wana Yesu ayebi yeti. Pour Yesu ayeba yo il faut kutana na ye moko alobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul nazanzela solo pe bomoi. Moto moko te akoki kokende pa papa soka leke pa nangati. Lelo bato mingi bakutana na sambelaka po famille na yepe baza bato losambo mikolo soko vandi ba okanselo mabetika to kende sambela ande konanga camarade nanga linga kemi ngakoma ko sambela tika na landa e ozo comprendre. Mais ça différent na moto ya sali beaucoup tani rencontre personnelle avec Jésus. Bango mi bale bakutani nde na peso témoignage ya mwasi wana balandi mwasi wana bayebisi eto ndimi ete po yo yebisaki biso. Donc même motei otei biso mais oyo biso moko to vivre après koyoka yo eza kolakisa ke nzambo to yambi aza n'importe qui te. Omoni soki mutu abi a regretter po ani na koma kosambela yusu mona mutu a posé bato question kaka ya pabozo lokana ni bato apesi réponse Jésus de Nazareth. Réponse na bango moko bambi bango na mabele bampinga mibali tango batelemi bakei balobi boye na ete bokutuna totina bino bokanga ye babi chef ata yo tovai no bambule bela nano loba lokola mutu wana ti réponse biso moko topesi bambi biso na mabele wana tango takokanga. Alors mutu ndenge wana nzambo ya ndenge wana oya yaka na kimia na motema tio yo kimia lokola glace ya malili atie na kati ya motema na yo. Ye moko babengi ye prince de paix, un Dieu qui se promène avec une grande quantité de la paix pour na kopesa biso aza nzambe bato bakoyi kotika pa pamba te. Donc nga na regretaka nde mpona nini nayebaka yesu wana avant te ntango nazalaki na ba age ya 10 ans 8 ans eza ntan ya koyeba nzambe wana nde. Donc mais vie chrétienne ko regretter po ina koma chrétienne non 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 na regretaka te parce que na mokili oyo tozali baleki nzela et nous ne pouvons pas détruire notre éternité
pour na mokili toza pour un temps, alors que il faut te préparer éternité place au kozala pour na libela. Papa nzambe apambola yo. Ya nzambe apambola. Papa basinye nini ya koyeba muto vraiment que ayamba Yesu na bomba ina ye. Moi quelques signes. Parce que ça ba msusu bayamba Yesu mais otali vi na bango tu regrettes. Ya bato ba païen bazo tala bazo regretter ko pusa na pembeni ya ba chrétien. Par rapport à Makamusus, basigne ni ya komona ke muto ya yamba Yesu. Bon, normalement koyamba Yesu ezaka nanu te likambo muto aloba na yambaye ndena otuluba awa ba misusu bazali baza na Yesu ya libanda ba na Yesu ya kombo ba na Yesu ya koyoka me ba na Yesu ya kacha motema te. Dans mon candidat, il y a 2 Corinthiens chapitre 13, verset 5. 2 Corinthiens 13, 5. Il est écrit, examinez-vous vous-même pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-même, ne reconnaissez-vous pas que Christ est en vous? À moins peut-être que vous ne soyez réprouvé. Balobi awa examinez-vous. Likambo ya koyamba Yesu d'abord eza balobelanga te na yokate. Awa ba poser question bo examiner bino moko bo mituna si vous êtes dans la foi. Balobi éprouvez-vous vous-même. Ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous? Point d'interrogation. Est-ce que vous êtes sûr penza ya koyeba ke Yesu penza azana kati na yo? Alors, tant ba poser question wana ya koyeba soki Yesu aza penza na kati na yo, eli koloba ke eli ezape na bato mususu oyo ba koyi koloba ke na Yesu, mais Yesu ango na kati na ya zate. Alors, ezali yona autour banazo insister ko yeba muto azana Christ eza d'abord rencontre personnelle. Olobate ko nonga na sambe naza chrétien parce que non muta ko naza chrétien po na ikutana na Yesu na yamba ye lokola mokonzi pe mobiki sinanga. Ça c'est une garantie ya kolobake muto wana ayambije. Alors tant muta ayambi Jésus na bomo ya muto ya pesivie pas Jésus ndenge lo bilembo nini ekoyi kolakisa ke muto azana na ayamba Yesu. Bilembo ngo ezali na Ephésiens chapitre 5 verset 8. Ephésiens 5 verset 8 elobi, autrefois vous étiez ténèbres et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Alors, pour moutoyer ba ayamba Jésus, il faut moutoyer na 2 autres fois. Pardon, azana un autre fois, na un maintenant. De biloko wana il faut ezala une réalité na vie à moutoyer. Verset bandi ce qui moutoyer paie sa vie pas Jésus fois azala na un autre fois. Et puis un maintenant. Verset lobi, autrefois vous étiez ténèbres avant Christ. Maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Donc, pour na moto yeba ke Yesu azana kati na ye, moto fuata la 2 réalités. Un, autrefois, menteur, soulard, impudique, licro, esclave à convoitise, songi, makambo ebele mutu na mutazalaki nango avant. Autrefois, je faisais, autrefois. Nabandeli Ephésiens 5 verset 8. Nde la tsaka, nazana Yesu to nazana Yesu te.
balobi autrefois bozalaki na kati ya ténèbres. Il y a un autrefois, il y a un maintenant. Balobi maintenant vous êtes. Donc il faut moto na pesa vie. Tant moto balobi nazo sambela, il faut moto za la conscient yeso na yamba abongolanga na nini. C'est ça. Et ya kutu makabo batu te yo moko tango vando zo mituna yeso a changeanga na nini. Avant na yamba ye, autrefois j'étais, mais maintenant na kominani. Il faut mutu nyoso za la sûr que yeso abongola yo na nini. Avant ozalaki kotonga, ozalaki kosala makamba buzoba tranquillement. Maintenant avant après Christ ozosala alors yesu abongola yo na nini. Na pusa wote obateko oh so webe yamba yesu tikakanda oyama te ngana pesika de un autrefois na un maintenant. Autrefois ozaki na kanda maintenant est-ce que comment on maîtrise. Alléluia. Donc, ce qui autrefois, ozalaki na yo ndenge wana, maintenant pe ozanu kaka ndenge wana. En tout cas, faut poser la question ndenge de Corinthiens 13, 5 lobi. Christ est en vous. Vous assure que c'est pas na yo, vous assure que na kati na yo. Ou bien azarane na makolo. Wow. Ou bien maka ekendaka na église. Ou bien azarane na Bible ou memaka. Ou bien azakanaye na mutu oyo yokelaka na matoi maintenant na koma na motema te. Alors ça soka komi na motema il faut biloko mibale wana ezala un autrefois na un maintenant. En tout cas, moi je sens quelque chose en moi. Nazo se sentir on dirait ina kweya mais tant que nada akiti moi na kweza te pembeni ya papa nakoka ko supporter moto na wana te. En tout cas nzamba pambola papa. Merci. Nzamba pambola papa autrefois bon ngai mikolo na bandolo ba suscité soko ça makambo na autrefois soki ozaka na makambo wana maintenant wana ce que oza nzambe te on est talika yo na bato ba olando na sima. Merci toleki na biso ya papa ebisa biso nzambo zo lobele da kata motema na asalela oni. Oh oyebi biso ba oyo tozali ba témoin vivant. Makambo nzamba saela biso, la première chose c'est la paix du cœur. Avant nayeba nzambe nazalaka mutaba trouble. Ezana babalabala mso bande ko kota te po sala biyoma. Ozana makambo bo ezana batu moko bo courir bandai ko lekate. Ezana ba donc il y a de réalité beaucoup de choses. Mais tant on appelle ça qui vit pas Jésus, na bandola nda ba fermement pam na ndenge nzambe a bandi ko ba encadrer biso tina ndenge to komi lelo. Mais makambo nzamba sa ele biso eza ebele. Oyebi loko pena sepela na nzambe wana parce que a dépendra na batute. Alléluia. Hein? Soka bina ko sa elo bolamu. Ata bato mukili baboyi. Hein? Ye oya décider yango ekokisamaka. Po biso ba oyo soto za ibina ke ndeto ane ko kola wana makambo to sala baba biyo bato sala vato e bankolo. So bato na kamina bato wana est-ce que na pona elo kola mosali nanga. Bato baba te ngazoki sanga ngabuka ngalokolo anga. Donc to bato baba mpeshime bele. Oboseli mokolo moko yeso ayebisi bato na kola na ndako azashi. Bato abi komeka te asa muta masumu aleka bambongo bempo. Yesu abina kolala kuna. Basala nyonso po ba péché Seigneur akendete mais Seigneur ala ina ndako azashi. Et ande moko pe ngamba kamunzamba saela nga ezebele. Nazalaki sans forme avant Jésus. Son habit sans forme. Mais après koyamba Jésus apesinga forme. Nazangaki kimia na motema. La paix du cœur. Webi la joie na la paix.
magasin moko na mokili batekaka biloko wana eza te. Eza na bato ebelo kende okuta ye otali apparence na ye boye oluli ye nzoka motema ne ezosenye na motema azolela me na libanda azongala. Il y a des gens qui sont comme ça troublé bato boni te na kati na ye azaka mal à l'aise parce que abota mwana moko boye tata na ye azalaka ya ndako wana te. Bato boni te akosa likambo moko boye akosa mbula azala ne mwana 1970 akosa mobali na mwana 73 abangaka mokoba koyebaka 3 ans oyo ya kobamba donc nzoka azala ne mokola mobali tala bato epele bazaka na kimia te. Nde koma komisa ba maladie babengaka ba maladie psychosomatique. On se comprend. Yango wana biso ozalaki bato oyo Yesu abikisa na maladi oyo verse moko na tetika nzamba za malamu. Passage moko na sepelaka na ngota na bongoli motema na mona yeke nazalaka esclave ya maladi ya kati. Na mokanda ya Proverbe chapitre 14 verset 30. Proverbe 14 30. Il est écrit: un cœur calme est la vie du corps, mais l'envie est la carie des os. Un cœur calme est la vie du corps. Verset au banana tanga yango na yeko comprendre que kinya ya nzoto e utaka na motema. Donge loko Yesu sailanga ya makasi la paix du cœur. Tangu na ana kimia na motema etinda nzoto na nga pe koma na kimia. Nazaka ba malade avana e bankolo ba malade ezalaka ebele. Tangu na pesi vie pas Jésus na wando ki ne ba fermement bazo prier pour nanga ba malade mususu ba kisi nango na mela ba kisi te. Il y a une restauration. Le Seigneur a purifié babiloko mudo otale benaki ba guérison miracle to zwa. Non, nzambe wana za malamu. Mais likambo makasi na zaka nango oyo na ototanga awa un cœur calme et la vie du corps. Motema ya kimia epesaka nzoto bomoi. Soki motema eza na kimia te ata nzoto ezolia, ata nzoto esali bisala sala, ata nzoto ezodenda, ata nzoto ezosala makambo okoki kosala kobosana te. La source ya makasi ya nzoto c'est le cœur. Alors biso Yesu apesa biso eloko aliboso kimia na motema. Aye kopesa ngelo komso na sepelaka nango ezali kokomisa nga papa ya bana ebele. Il n'y a que Jésus qui peut faire ça. Au Colongo, au Kenya aéroport, moko bokiti na France, bato bazo lengela yo bazo papa, est-ce que tu motozo zela zo ya tout oui ko ya na non to kende pa na biso ya ko jule pa na biso bato yebite. Na monde entier ba aéroport na kenda ya Asie, Amérique, Australie, Europe, okende kuta bato. Donc nzambe sia kotisa yo na mitema ya bato. Alors que avant Jésus, bato bazali ko yina yo bazali ki muke. Mais siko nzamba sali ke bato bazo linga yo baza ebele koleka bato yo bazali ko yina yo kala. Donc c'est pour vous dire que nzamba sali linga makambo minene. Kokoma papa ya bande ebele, kokoma koko traka nde na zaboye, na zaba to sobenga nga déjà koko pepe. Bon, ozoke de bazo yamba yo. Donc c'est la joie là. Et puis eloko motuya ezali la vie éternelle. Ndena lobaye ke toza na mokili obaleki nzela. Ato bongisa ka chambre na yo ranja ka mutuka na yo eloko nyonso lingaka o batela kango o kangama na ordinateur na yo vandela kelo eloko nyonso lingaka yeba bien que un jour boko kabwana nango. Eza la frontière moko babengaka tombo oyo okotika la batu pe bakei. Mais
il y a la vie après la mort. Place oyo na sepelaka na yo salobi na ke ko bongisela yo bisika na ko ya ko zwa yo bisiko to ko passer l'éternité. Ma sœur, la Bible nous dit oh na nouvelle Jérusalem place to ko zala kuna ba ko lobela maladie te cimetière ko zala te talaka mokili zanga cimetière c'est que liwa ezate. Vraiment. Donc c'est un monde merveilleux. Je demande à tout le monde nous solanda biso ko rater mokilo ezoya après liwate. Ça c'est l'éternité. On parlera pas à côté comment on parlera pas akufi tozalaki na ya vante wane ko sila ko sala lisusu te bongo rater mokilo wana pona mokilo eza ya tango moke après tobungi. Voilà ce que j'aime. Je n'ai pas besoin de parler sur les biens matériels. Non, je parle de ce qui est très important, ce qui est la source de tout. Yeah. En tout cas, papa, nous avons pambolo kaka ndena zo bakisoma pambolo liboso pona baki déjà zamba bate la bisoyo okoma kokolo ko sima mama nzete ya papa biso siko père spirituel là papa. La père spirituel. Merci beaucoup. Nazana père spirituel. Oyo encadrangai d'abord oya yambisanga Jésus akenanga na église place oyo papa ya biso nyonso azali encadra biso disposa ba makambo ebele po tozala bien encadré. Nazana père spirituel nanga papa Trido Yakasongo oyo encadrangai relation yanga na ye oyebi relation yanga na papa nange koyi kobeba te papa susu na ndenge yo za boye bazala ba relation bien que la père parce que koki déjà balwa ben koki na nyonso inutile on a père spirituel na yebi ebele baza bongo bamsoko tunano bakoki kutu te baza kutu pene logo te mais bazo saka na ba papa spirituel kobosa na te sœur logo mona ngina biso ya motuya ezali moko ya ba condition pour mutazala na longévité. Nzambo ya pesa ka bato via mulai azoyebisa bato to sa papa ba parents na yo poza na via mulai. Donc nzamba ye ko lier longévité na obéissance à ba parents. Vous comprenez? Et le bien belé hein. Ngai na sala ka nyonso po papa na ngai ya molimo alobela nga maloba kitoko. Nazalaka na posa na yebi ke makambo ya nzambe na lokoti yango na balabala te. Na vandaka ka boye te nzambe alobi fungola monoko na fungole monoko ye bakumelisi nga lokola kisi te. Eza na moto moko azali kondima kolala retard. Azo se sacrifier, azo gêner, azo nyokwa mapo aluka nourriture spirituelle ya ko former biso. Aujourd'hui nous sommes ce que nous sommes. Naza na besoin te ata mokolo moko ngana papa na nga ya molimo na bebi sa relation ekotika la ko sala mate. D'ailleurs nangina ebisa yo nzamba pesa pouvoir epa ya mwana te ya ko maudire papa. Mais nzamba pesa pouvoir pas ya papa ya ko maudire mwana. Ya mona batu nyonso bakabwana ba papa na bango ya molimo mabe bakenda musika te. D'abord le fait que ya ko kabwana mabe oza déjà na ba malédiction. Oza déjà et puis makamba sala gata omoni yango lelo esali lokola ezobima lokola ekende malamu eza na temps mokuse ekolimo lokola milinga likaya. On ne se moque pas. Tala ezana makambo suzuko eza makambo euta lola kokoma papa kozala un père spirituel eza makambo basomba yango na mbongo te. Donc ndenge yo za wana papa na yo mama na yo abota yo ya encadra yo et dépendant na yo te c'est la décision du ciel. Neti nga naza boye papa na nga ya molimo ya encadra nga la tsinga makambo nzambe na jenate pona zala na ye nzambe muta décida bam bako encadrer yo na ye. Donc na respectaka ye mingi na linga ko yoka te
aza na problème pour ceux qui aza na problème nga pe na kozala tranquillité parce que je suis ce que je suis grâce à mon père spirituel. Pour un exemple pratique, quand la na utaki na moko ya église na biso ya côté ya Don Bosco. Église ya munene ya Penele za kuna na kende kuna ba pesi nga ngulu munene bataba misatu ba biloko ebele bakabela kinga. Bana na ngai ya molimo baza ba pasteur nga na kenda na bango moko papa pe biso taba mo na yesi bango ekoma nanu na direction. Tant bataba nyonso baye na bifuna tokubana kolongola mutu oyo a formanga na loki be na taba munene ya bango oyo be na komela kolela na bi oya papa na biso ya koko na bino do papa nanga après na longoli yanga moko après oya ya mukelandi na pesi bango ba pasteur na bino bozo oyo tata joie. Donc nous devons reconnaître si vous êtes ce que vous êtes aujourd'hui, c'est grâce à lui. Donc on doit comprendre que papa ya molimo basara na été grâce à ministère naie et bimisi bino. Hein? Et bimisi bino. Talaka exemple oyaki frère simple. Ministère a mutumoko nzamba benga pan na kata ministère wana mwasi ya libala ozue na kati ya ministère nae boboti bana na kati ya ministère nae donc na mwasi na yo grâce na ye ya ministère nae bokutani. Vous comprenez? C'est-à-dire si vous formez aujourd'hui votre foyer ou votre famille, c'est grâce au ministère de cet homme. C'est comme mutu wana yo ozane na titi de bo nzambe papa mbola yo. Bon, kosambela kisasa yango moni batu mingi ba osambela na kisasa bazo bonga te ba okende liboso te parce que balingi ba mema vie chrétienne na rythme kisasa baka monzambe bana na kisasa te hein bona mutako sote mutu nyoso yazalaka na climat ya malamu te na papa na ya molimo la personne est maudite. Vous comprenez? Quel que soit son rang, quel que soit mutu nyonso ayoka na papa ne ya molimo te azana bilakeli mabe. Nzamba yebi ke mutu oyo auti na fruyo. Bongo place outi kuna kurezo lekate après nzamba pamboli yo kaka. Esimbaka te. Ezalaka bongo te. Donc j'ai un père spirituel nalingaka ye mingi, alingaka nga mingi mu afungola motema ponanga. Na yiba e bandimite. Nana papa molimo oyo azaka nesengwa ayaka koteya ayaka donc nakoyiko kena ndako vraiment ayebi motema na ndenge reconnaissance naza nango na ministère onga na bimeli yango etindaka nzambe wana a soutenir biso. Papa musala obandikala bando banda ba père choko mabwe ba père basali musala ebele osa ba père obeka moko ndozotanga. En tout cas, Lazana père moko, peut-être na koyukoza na bankadre rebelle. Il y a une différence. Moi na bota makana tata moko. Mais moi na poakola azala kankadre na batu ebele bonne bazaka na kati, bayaya na yepe bazaka na kati. Donc nous tiaka moi quelque chose. C'est la même chose avec la vie chrétienne. Vous pouvez avoir un seul père, mais kobo sanate batu nyonso bakoyi kopesa mwa maboko mais mutu yo aza la racine oyo asali yo ozala owana nzamba yebelaka yo. Papa, pardon, madame. Vous pouvez avoir un seul, vous pouvez aussi avoir beaucoup de pères. Vous pouvez avoir un seul père mais aussi plusieurs encadreurs. Parce que coaché on a battu belé. Parce que les places musubu papa na molimo azawana te. Mais au moni mutu moko que azan mur koleka yo sengi encadré yo. Moi qui vous parle, je suis parrain de plusieurs ministères que je n'ai jamais implanté. Ngam na implanté ba ministère wana te, mais ezapita musupe na kombo ya ba église na biso te. Mais mutu asepelaka no kaka lobi na ponio okochenga. Naza encadreur na ye. Mais azana papa na molimo forma et a commissi ndenga zawa. On se comprend. À cause à peine encadré tam sur 3 4 5. Azana besoin battu.
mais ayebi quand même nani asala ye azala oyo yazali. Ya on a autour awa ke danger zali parce que so on a père spirituel na yote même so lingo kabula dim na dim de dim na yo. Toko mama papa limbisa biso mamuke. Toko pesa ngonani. Yeah. Parce que yon a écouré les garatés. On pesa ngonani parce que azana droit. Ya kozwa dim de dim na yo. C'est ça. Alors, ozomona ba matata wana ya ona ba ina zongili koloba awa ke totika kosambela na ndenge ya Congo. Congo kende kuta mutu pina père spirituel na ya pénirie. Alongo église. Alongo église. Musoko to abandé église pour ba pénirie. C'est bizarre. Est-ce que vous aucune bénédiction ou aucune malédiction? Eza makambo ndenge wana nde ya ndo zomona bato kosambela nzambe penza eza différent na biso lelo ke nikuta mutazo tonga père spirituel na ye azoloba négativement mais oyebi loko nisiko ezalaka tango mutazo ba négativement pona père spirituel na ye siko makambo malamu père spirituel no asalela yo na kati na yo ekomi kobundisa yo et comment détruire yo. Toi tu parles extérieurement mais na kati na yo ba bien fait na ye et ba ndo bundisa yo ti commission lokola et comme lokola ennemi na yo et comme lokola opposant na yo ti détruire na vie na yo. Nzamba za juste nzamba bandi na Congo te nzamba banda na batu moko boye na pays ya Israël. Et Nzambe wana bilobi il est le même hier aujourd'hui éternellement. Ngana wakozala jamais ba pinir ngana papa na nga ya molimo o ya encadrenga après na péché mo kongona betie karale na keluka batu na ngana sangisi na bando prier pour na bango nazo transmettre la malédiction. Mutako saote. Merci papa. Bon bref, tout na mutako ko ça des pères spirituels mais ba mentor peut-être oui. Bien sûr. Ndenge na bomoto boye muta opoza na papa mibalete. Nde balobaka mama yebi kolo mwana. Po ani balobaka bon. Po mwana bota na papa moko. Mais mama koki koyeba te banani ba encadrer mwana po akoma boye. Po mwana okozo encadrement musu na balabala, musu azo encadrement na re. Akokuta na pe na transport. Ba na kati ya bus mutu moko opesa mwana ona conseil. Mama zate. Donc la contribution pour que la personne a commandé Ngazali, bah te belé bayaka ko sunga. Mais muta yebi malamu que si je suis ce que je suis, so na koma ko tele maliboso ba, so na koma ko simba micro, nzamba lekela na nzela ya mutu moko. Et mutu wana za muta ko protéger. Aza mutu ya ko sala nyoso po motema na ye esepela. Papa yetse biso to kona tango dim de dim ne kenda wapi nani pa koki kozwa dim de dim ya mutu du dim kaka simple nana kokozwa yango. Ah bon, d'abord dim de dim ezali neno troba awa eza makambo ebandi na Congo te. Lelo na Congo makambo nzambo ke nekuta na solar azo expliquer yo pesa ka dim pona nini. Yo mais hôtel moto amo solar otunie makambo ya Bible yebi ata mutuna makolote mazo condamner makambo ya dini. Lelo makambo nzambe na bato ba yebi yango te balobaka ngo. C'est difficile quelqu'un a expliqué biso makambo technique alors que aza muta technique te. Et c'est impossible lelo muto banda ko expliquer pa ya boulanger ou bien un quado makambo oyo ye à maîtriser. Le nom mutasali informatique, yo sali informatique, tozo expliquer ndeni makambo informatique izalaka, oyebi na yo mutuna makolote. Kote musuba tu akota kate mena makambo nzambe kaka. Ndo kende kuta na bato azana nganda zo mela. Mais avandeli makambo nzambe oya yebi mutuna makolote. Dim de dim na Bible nzamba lobaka na bato moko boye bino boko salate. Boko salate babengi bango ba levi. Boko salate
tango bango bazo sala bino batu bozo travailler à temps plein bobando zwa ba dîme na bango. Vous comprenez? Donc bazo pesa ba dîme na bango et pas ya ba levi bato baza temps plein bato baza temps plein pe bazo zwa ba dîme na bango bazo pe. Donc ça dit dîme eza sacré na makambo nyonso nzamba pambola biso kaka na dîme nde nzamba précisa montant alobela 1/10 na ba offrande nzamba lobela te na ba domaine so nzamba lobela mais na dîme nzamba précisa boko pesa nga 1/10. Donc eza eloko moko motuya soko moni mutazo négliger yango azo kipe yango te aza na connaissance ya Bible te. Alors ngande exemple yanga itango to zaka na bato basimbaka dîme soki wa Dieu dîme ba longolaka déjà dîme de dîme na boya koza na problème nzambe do bato bazoka dîme so ba dîme eza yanga ba ni longoleli na pesa bango pouvoir nga moko ba longola dîme de dîme. Alors dîme de dîme selon la Bible ezana ba domaine esengeli esalama. Mais d'abord parlons de la dîme ya ngomo. Na waka miso koma koloba oh dîme ezaki biloko ancien testament dîme ba pesa kango lelo te dîme za makambo ya lokuta ndio toloba awa surtout biso ba congolais na bato ba yebi makambo te mais ba expliquer makambo ba yebi te. C'est notre maladie. Dîme ezali recommandé. Nzambo ya lobaka na bato makambo ya dîme. Ye wana nzambe tozali na Nouveau Testament. Bible eza na nzamba Ancien Testament te na nzamba Nouveau Testament. Ti. Bible eza na bato Ancien Testament na bato Nouveau Testament. Jésus kutu ye na Nouvelle Alliance na Nouveau Testament zoyebisa Jean-Baptiste tika to kokisa oye komama na Ancien Testament. Yesu kutu ana posa ya kokokisa oye komama na Ancien Testament. Sikoyo ya koloba o nzamba lobelanga ba Ancien Testament. Non, le Dieu oya dirigeaka Moïse, Abraham, c'est le même Dieu qui a envoyé Jésus-Christ dans la Nouvelle Alliance. Amen. Donc kokabula banzambe te kokabula bakaba boye te. Nzambe wana tozana ye. Dans l'Ancien Testament, bato babikaki na loi à travers Moïse. Dans le Nouveau Testament, Moïse a présenté bato ba loi. C'est le Dieu de la Bible. Le même Dieu a sauvé bato par grâce dans ya Jésus. Oya tindaki Moïse, ye wana pe mutatindi Jésus. D'autant mutazo bisayo que biloko Ancien Testament. On a les mêmes pasteurs azoté à bato a fongoli verset botanga na psaume. Mais yo baki babilo ko neza biloko Ancien Testament. Yo te ya nouveau pour okeko ta suna Deutéronome ponani. Donc eza kozanga koyeba un serviteur de Dieu sérieux, c'est quelqu'un qui a la maîtrise de toute la parole. Azamutu moko ta kangama na verset moko. Non, c'est quelqu'un qui a l'idée générale de toute la Bible. On peut poser une question à l'Ikamoro, boya fongoli Bible était ma réponse, une réponse générale qui concorde avec la pensée de la Bible. C'est ça le serviteur de Dieu. Mais si on moni moko a vu verset moko a vu deux versets à sali nango doctrine, ayebi Bible malamute. Biso toza bato oyo ya il est écrit. Il est écrit où? Dans la parole de Dieu. Donc dim ezate mutadjumbongo na ya dim akepesa mo molekinzela. Ce n'est pas la pensée de la Bible. Nzamba pesa biso grâce ngapi nde nazawa na kabagati. Tango mutakabi babenga ngo don. Opesi mutu oyo lingi. Mais na okozwa 1/10 na yo sali odu 1/10 na yo Bible lobi na Malachi 3 nzamba lobi bomema na temple nanga. Siko yo memi na temple te bopesi moleki nzela.
D'ailleurs, na pensé quand si on a que olongoli oyo et sengele kende awa et ke kotoyo, vous provoquez une malédiction dans la pensée de la Bible. Moutako pesa yo talobi on a pesi yo offrande na ke na mon église na pesi yo offrande. Non. Neti nga nazawa nazana bane belé to sali totangisi basisi ba université bazali belé to sungi ba te belé tisiko to zo continuer ndenge nzamba zo sungela biso. Mais na okozo offrande na bio na pesi yo offrande na ngana pesa na kabela nzambo offrande na ngana kabeli yo. Te yo na ko peso oyo esengeli na pesa yo mais oyo nzambe etikali ya nzambe. Ndenge na tango akala bato bazali ko pesa bo offrande na badim baza ko tia skalier te ba mateli yango baketika ngo na lola. Te nzamba tindi ba pesa ye mais bazo pesa ye na bato yo bazo représenter Dieu. C'est la même chose aujourd'hui quand nous donnons à Dieu nzamba za na ba serviteur ba servante na ye oyo baza kozwa yango bazo salela yango misala oyo esengeli esalama pour l'avancement du royaume de Dieu. Voilà. Papa, il y a une observation dans la vie chrétienne, les années. Observation dans la vie chrétienne. Observation dans la vie chrétienne. Je peux dire aujourd'hui, batu balingi nzambe, mais vie chrétienne à l'élo. Et ça, la vie chrétienne, il y a tango akalate. Vie chrétienne à l'élo, ça. Moto aza tranquille na péché, aza tranquille na prière. C'est la vie chrétienne d'aujourd'hui. Moto akokende pe kotalisa na nzela molili, en même temps aluki banganga bongo dimanche akende pe prière. Donc et comme la vie, c'est comme si il y a trop de mitoto. Sangisa nsaki madesu. Wana ndeza mabe vie chrétienne alléluia ezali c'est comme si nzamba comme lokola camarade ya bato. Les gens profitent à la patience de Dieu. C'est ça ce que moi je constate. Dieu est patient, les gens profitent à la patience de Dieu pour faire du n'importe quoi. Et puis vie chrétienne alléluia basali ya nzambe bakomisi bandimi lokola ba camarade. Non. Un serviteur reste serviteur. Le lot batu ba chrétien ba komozo basali ya nzambe ndenge Facebook ezo traité bango. Facebook ezo traité ba pasteur ba moins sérieux ba ventrier, ali batu ba na église ba komi kozo ba pasteur lokola ndenge Facebook eza nzambe te. Facebook eza Bible te. Facebook eza monde ya makambo lokuta. 96% ya makambo lega na Facebook tanga ba titre kota na kati ya contenu omona lokuta. Mais lelo observation ngeza que la vie chrétienne ezotambola ndenge sengeli tambola te verset lobi moto ya lingala nda Yesu fois tambola ndenge ye moko atambolaki. Lelo chrétien nyonso azo fabriquer vie chrétienne na ye. Oya ana sorta vie chrétienne na ye selon États-Unis, oya na vie chrétienne na ye selon France, ou pas na vie chrétienne na ye selon RDC, ou pas na vie chrétienne na ye Angola. C'est comme si tout comme le la religion oyo batangaka na 1943 tata putana kana nzete moko mati na 1912 bamona kana nzete bantsafu bandi kotambola biso toza bongo te biso toza na parole. Nous avons la Bible qui est notre référence. Amen. C'est à prendre ou à laisser. Soko lingi o Bible lingi olandi, soko lingi o Bible lingi te otiki. Biso za na Bible za modèle na biso. Donc, tout le monde la vie chrétienne selon qui quinois ou bien selon qui congolais. Tout qui est la vie chrétienne selon la Bible. Et nous allons voir la manifestation de la gloire de Dieu et le Dieu de la Bible à cause de la bien. Oui, bien, verset mon la Bible le baranabatu. Question opposée à la s'appelle nango observation de la vie chrétienne. Verset mon la Bible le baka
que bato epele bakoki pe ko croire en vain. Andimi na ye, mais andimi pamba. Donc andimi le côté. Je peux lire ces versets rapidement pour nous donner une bonne compréhension. 1 Corinthiens, il est écrit, je vous rappelle, frères, l'évangile que je vous ai annoncé, que vous avez reçu, dans lequel vous avez persévéré. Verset 2. Et par lesquels vous êtes sauvés, si vous les retenez tel que je vous l'annonçais. Autrement, vous auriez cru en vain. Na sepelaka na verset 1. Ekobiki sabino soki boyambi yango bolandi yango ndenge ezali. Balobi autrement, soki bozwi yango na ndenge na mususu, vous risquez de croire en vain. C'est possible de croire en vain. Toi, tu penses que tu es dans le bon, alors que tu es en dehors. Croire en vain. Yozo kanzozo sambela, nzoka nzamba yebi yo ke sambela kati. C'est ça, la vie chrétienne d'aujourd'hui. Nzamba aide biso to croire, to même ma vie chrétienne selon la parole de Dieu et non selon biloba loba biyoka yoka na qui courage abakinwa et continue la vie chrétienne. Mouton pe ma pasteur mais pasta. Dis après quelque temps ka master. C'est ça. Non, biloko ni kolekate. Biloko ni kolekate. Et nous devons apprendre de respecter les principes de la Bible. Nzamba bandi makambu na Congo ta banda ngokala. Bato musuma manka mosala nzambe na Bible bazaka bana mike oto benga ba ange. Ba ours ba bima. Ezaka na parc te. Ezaka mukili normal. Ba manka ba sali ya nzambe, mosali ya nzambe. Nzamba bimisa ba ours moko. Ba lia bana mike. So nzamba zolinga muta toucher mosali na ye mwana mukayebi mabena malamu te afingi libandi ngani nzamba sisite ba ours ba leba na mike bongo yo mukolo vraiment on ne se moque pas de Dieu. Nzamba yebi ko défendre basali na ye. Amen. Voilà. Amen. Nzamba pambolo papa et monsieur comme vraiment na suka secret na yezani papa. Moi mkeka secret na yo ezani secret na yo ya komata boy secret na yo ya kozalo ozali secret na yo lelo toza na pasteur walo mutchenga mala chipembe moko secret na ezani secret na ngeza genou mabondeli nazalaka n'habitude ya ko nalingaka ko s'éloigner na nzambe te naza mutu peut arriver likamoko esalami esepelisi nzambe te me nasalaka tu nazonga noki epai ya nzambe wana parce que soki nasepelaka kozala avec Dieu après kozala pour Dieu parce que mingi tomesana kozala pour Dieu okete ya pour Dieu okesambela bato pour Dieu ozosala émission pour Dieu mais avant ozala pour Dieu nasepelaka nazala avec Dieu soki nazana ye akofungolanga baporte soki nazana ye omonaka ntango abimelaka apôtre Pierre na prison abimeli apôtre Pierre pan Pierre alamuki a récupéré ceinture manteau sandale ye aleki liboso Bible elobi na biso baporte mabende ezofungwama yango moko po Pierre azaki na sima ye liboso siko soki yaza te yo moko ke liboso c'est normal olobela ba blocage c'est normal baporte fungwama te mais soki ye moto aza liboso baporte banofungwama samba simba yango ezotoso yebi ke yo ozanu kaka nsima nde balobaka yesu azala tonga nga nazala nsima bisika yesu azoleka nga na oleka mais soki nazangi tonga nga singa na ndenge naleka na kotobolela mba te. Voilà mon papa relation na yo na baninga mosusu babi pasteur walo akipaka baninga te orgueillé
Oh. Relation on a baninga mususu. Bon, somme tari passer wala zara orgueilleux ba kosi na moyena milobelanga moko pesate bon tamso constant na ye. Mais ngamo na mibenga d'abord na za. Donc ça la masanga te so ba bengi si pasteur walo ya za kana tante. Bon, ce qui est vrai na linga ba kusanga na pena mutu nyoso te. Wana za ba principe nanga. Nazalaka nanga na batu mais na linga kapenza te kokota na makambo bato loyingi donc c'est pour vous dire que ba invitation ebele ya bato na kendaka ba place ebele na kendaka mais je dépends na conviction ya Saint-Esprit. Eza bato mususu komi na ye mbala moko bopakola ni potopoto kubosa na iloko wana ti miyana bato mususu pe azoya pembeni na bozokangama ye azoluka purification ye ozokoma salite ozomona donc nazalaka na nga na bato ebele tokolaboraka na baserviteur de Dieu ebele na église na biso bato bayaka koteya ndenge na ndenge me bato nyonso te elingi koloba ke talaka toza na mokili ya bainterprétation nalingaka kozala plus pa nalingaka bandeko na nga mingi nasistaka bango mpe basistaka nga tolinganaka mingi mais naselectionnaka naza na impossibilité ya kosatisfaire bato nyonso naza na impossibilité ya kozala ami ya bato nyonso yango nomoni moke oyo na mwata moke nazalaka nango nakendaka na pa bandeko oyo nasepelaka soki mpe mwa ete navai nanga nazalaka nde pa orgueilleux lolendo pwani lolendo nga mona alobaka que c'est par la grâce de Dieu que je suis ce que je suis. Na méritaki te nasali effort moko te ngolo ya nzambe ekiti kaka biso toba bato oyo yesu ayokela mawa bato openda yesu atela alobi te mosapi nange epa na ye mosapi kaka ya nzambe ekenda ye kaka yo biso David babwaka biso soki na bazamba nini kanisa David mwana suka malalaka na zamba bayaya nyonso 7 na tata na mama bavandaka na capitale esengo vie normale mais mwana wana babwaka ye na suka siko mwana wana mobabosana mosapi ya nzambe elandi ekuna elobi yo biso nde bato wana mpo siko nzambe atie yo mosapi okoma lolendo euti epa na yo non c'est la grâce de Dieu. nayebisaka meme bato ya sécurité so motu moko aya sécurité batekisa nayebisa bato ya sécurité botika ndenge nzambe ayokela biso mawa ndenge pa ayokela motoma bozopekisa ye point biso nzambe asala biso ngolo bongo bango baprofite na ngolo wana te ya ofele fo bazwa grâce wana voilà. En tout cas merci nzambe apambola biso mission na biso comme na suka tozaki béni vraiment na papa na biso pasteur walo muchenga malachi tozaki temps ya représenter te po ngana ninga représenter te il fait l'ongné yango moko eza présentation donc ce que moni oyebi déjà ke ye wana ye yo tozaki vraiment béni papa merci nzambe apambola mot de la fin ezani papa. Merci beaucoup. Mot de la fin, d'encourager votre chaîne, d'encourager votre émission. Ils ont permettre de découvrir oui l'homme mutamonio balamoko abandi ko benga apôtre walo oya ko féliciter oyo ya ko critiquer pe a critiquer mais avant yé ba kombo wana po critiquer to féliciter parcours nae ko yeba mutu po ayebani eza facile mais po abima ayebana biloko ya supporter ta musu yombela so katana gina nzela. Donc c'est pourquoi mission nous s'appellera nango parcours mutu ayeba ke o na oyeba lelo asa résultat ya ba épreuve ya ba banga ko tutana ya ndenge na ndenge ti lelo ayebima lelo. Critiquer facile mais soki ezalaki nzambe te ndepe komongo pe yebani te. Donc libolanga soka na encourager mission na encourager bandeko
ba continuer ko des missions na yo et puis ba soutenir yo na ba prière pour que Nzambe a continuer ko fungula ba porte bele. Voilà. Merci papa, merci. Émission de comme na suka vraiment. Nous avons qui on a pasteur Walomu Chenga Malachi. Nous avons qui na posa représenter te na ibandeli po na ote koloba wa yemoko elongine eza présentation. Dès que moni oyebika ke aza notre papa apôtre Walomu Chenga Malachi aza kutumta représenter. Nous avons qui na en tout cas to sololi to za vraiment béni na onyosu aloba ki émission na comme na suka ceux qui vraiment bosepe nango to lobi bye bye. Merci la pasteur Richard Bisika Azali na pesi mbote na pesi ma mespe mbote papa bossa ko présenter notre papa marié, père de 5 enfants, ma mère yo c'est une présentation mabé yemo ko tabe mobile na pasteur Richard donc bon abandé tant ngana do bapoyo banna présenter pas no mabe yangona pe côté nga obalnyo ye nango mabe yo fois benga na no chéri Richard bongo ya baina pasteur no kato kwa pasteur église alors donc nenga auto balabino ma femme Espérance Matondo avec elle nzamba pesi biso bana 5 Israël Gédéon bien fait de Timotsenga et Wallon, moi-même. Voilà. Merci. To pesi ba onyo sombo te bisika bazali pe na pesi ba nanga les 3 petits ninja nanga mbo te bisika bazali ba bébé chéri nanga to pesi ba ngombo te so ki mambo se pe nango ba numéro na biso za wana ko benga bato boza na posa to yamba bango botindeli biso ba message to ko yambela bino bango bo boye ba parcours na bango en tout cas bye.